Bonjour à tout le monde. Bambo tebele sika boza na bino bala team. Bino bato boza ko supporter association Niki Menga. Bino bato nyoso boza ko telema pona ko protéger ba femme vulnérable na pesi bino tout bambote. Bokolo bana bunga ki na utikala jamais ko bunga na zolanda bino na coin malembe malembe. Naza ko mona ndenge boza ko évoluer. La sepeli ya tro komona ser na biso Niki Menga sana of biro na ye aza ko travailler ba video na moni yango na sepeli ya tro mais eloko ne ko benda bino matoi eza eloko moko si tu ne ko benda na ye ko benda ne Niki Menga matoi parce que aza na danger oyo nga na mona kama kama na musika bino bino moko boyebi nga bien boyebi ke naza prophète nyango na ye ko avertir bino balatim batu tout oyo baza ko supporter Niki Menga a passa na pesi mbote na niau niau ba Irene Mabweni ba Madeleine Chipamaguli bino tu ba Ariel Biantoari na pesi bino tu en tout cas bambote bana Europe bana États-Unis bana Canada bana Australie bana Chine na pesi bino tu mbote avec bana Afrique makambu ya ba carte oyo carte ya ba ya association carte d'intégration ko za la nani membre association il faut ko za la na carte carte si kawana lingina tuna boza kosala ndenge nini po mutu azwa po bo atendre mutu bo pesa e carte na e carte d'adhésion mutu aza ko imprimer carte wana soki aza na France exemple kaka aza na France ako komise la mutu ya Australie carte wana ndenge nini mutu ya États-Unis ya Brésil ya Canada carte okoma ndenge nini bambongo o bazako boza kotinda ezokene na maboko ya nani ka ya bakarte ya deje soke za Angelica Angelica za na Congo eske ye azana force ya kosala karte ya kokreye bakarte epu ya banda ko atinde la batu nyoso na association mutu nyoso akosadere aken abanda ko atinde la kabango bakarte wana esika danje za kobimela yango mutu nyoso oyo akopesa mbongo na esoki 50 euros soki combien d'euros akopesa mbongo po akoma membre ya association soki azwi carte wana te mukolo ko revendiquer ba droit na ye na association wana ekokoma probleme ekobimisa probleme parce que akozala na preve ke atinda ki mbongo ezala na Western Union ezala na ba e-transfer ko transfer yango na email au ki ko stinda ngo pe na banini na ba mobile money mbongo wana soki ekomi azana ba preve sika soki a revendiquer carte na ye oyo boza ko pesa te bokozala bokota na infraction direct yango biso bato to tanga muke tozana ba moi sagesse quand même moi idéologie yango nanga kina sigere bino eloko moko soki boza na ba IT bato ba benga ka information technology bo basala kana ba software makambo ebele bele so boza na bango na association bozwa ta idée ko créer carte électronique omoni wana sika bokolo basu boyebaki poti lelo nazomona eloko ezate yango na pesi bino boule bosala ba carte électronique ya adhésion sika mutu na mutu esika aza bokotinde le carte na ye par email carte électronique soit ezala ba numéro mutu na mutu ebi association ezala lié na ba numéro mutu nyoso akoya numéro ne tamse komi a association Niki Menga a n M biloko ndenge wana numéro ye pembeni wana ata zuyango na email electroniquement mukolo nyoso kolinga kosala likambu akwasadere na numéro bopesi ye code yo bopesi akokota na association directement facile mais eloko ya dire oya kilo eza awa
ezana ba association oyo ezalaka sabi lucratif eza association ozana posa ya kozala membre te oyo baki oza membre neti ozana oka associé wana oza oza ko part eza lango lucratif eza ba business te oza ko partager na ba idee bosali boye bosali boye bosali boye ezana ba association mususu pe ezana ba but lucratif. Bokoki kozala boye mutu akomi mutu asombi kata komi membre soki par mois kobanda kofuta sika tamusu $30 $30 €30 mukolo boza kosala ba eve boyebi ke ba benefice nyonso bokobanda kozwa bokobanda kopartage yango boye na boye na boye na boye na boye parce que mutu akozala membre kaka boye akomi kaka membre objectif ya association ezanini eza ko protéger ba femme vulnérable ba girls power. Tozana ba femme a position de faiblesse ko protéger bango. Ko protéger bango ko senga mbongo. Tamusu boko sala eloko moko boye oyo ko banda ko sala ko kotsa mbongo po bonini. Ko senga ba donation place ebele ebele biloko anengwana. Soit ba cotisation na bino machiel. Mutu oyo aza musika aza membre akozala na posa aye ba ndenge makambo za ko tambola. Boko banda ko sala ndenge nini ba réunion parce que makambo soki boko ekomi na niveau électronique. Monde alelo to komi na ba WhatsApp to koma na ba Zoom ba renew ko sale manango facile na facilité mais est-ce que batu oyo nyoso bakobanda ko bakomi adhéré bazaka pa question nangeza est-ce que bazaka capable ya kokota na site wana avec numéro bokopesa bango parce que baza ba membre ya kozala na nini ya kota mais azana na ba parti administratif ya kozala na droit kokota na ba na mire na nini na ndako mobimba mais akota na chambre te basika bino bosali yango ndenge nini parce que ti lelo na bandi koyoka batu bakomi ko mirimire parce que baza ko pesa ba mbongo mais baza ko zwa preuve ta ko lakisa ke ba komi ba membre ezaka na kombo boyebi kombo ya mutu mais makambo boza ko mona te ke eza ko pesa eloko naza ko senga na bino bozo eza parce que moi si la tsene na biso pe nani nikimenga aza na moi difficulté ko yoka soit ba oyo baza pemeni ne baza ko expliquer makambo te il fallait Niki menga ale kaye moko na televizyo, azala na chaîne na ye, makamu nyoso za kosala ekomela ye, parce que soki ye moko aza na chaîne azoloba esika na za kozwela mbongo yango eloko ango ezala pe na kombo na ye wana okomona ki kozala na mwa credibilité mais soki ezoleka na kombo ya batu boye eleki na kombo batu misusu je vous dis lelo bokanga dati ya lelo Niki menga kofinga mama kasi kala mingi te. Parce que ezana bato bakomi deja ko silika pona bamongo bazo pesa bazo mona clarité bato bakomi ko mona deja ke bakomi baza ba associé mais bazo bato se baza ba associé na likambuni bazo ko prendre te na za associé na pusi na futi mbongo mena na zui carte ya membre te nga question nga na sina tuna kyango deja muto ko zo carte ya membre ndenge nini yo oza na Congo soki za Angelica ye mutaza na Congo azo sala makambwana. Mutu waza na États-Unis yo okotindele carte nenge nini yango naza koloba soki nikimenga ye moko asali makambo ye moko akomi na central ikamwango po azana bano baza kotanga baza mayele soki batu wana ba organiser bango moko ndenge nini ya kosala makambo batie carte électronique ba organiser yango ba software za ebele ya ko créer ba carte sur aligne et puis osale okole yango na nini na association na yo ni kimenga sala ata site internet parce que site internet pe ezala ba site internet gratuit et sika nini mutu nyosa ko kende aza ko deposer mbongo kuna ezala te koma na maboko ya mutu bato ebele baza na posa ba salisa yo mais modalité ya ko salisa ya ko msalela makambo bato baza ko mona yango clarité baza ko banga yango soki yo moko olobi anyway na suka eza yo ni kimenga mutu za na centre ya makambo. Soki olingi organisation ezala, soki olingi makambo nyonso ezala na ndenge ya bien, il faut obimisa mutu. Loba ndenge loba leka na ba televizio, sala chaîne na yo o esika oyo organisation nyonso financière kobanda kosalema ba organisation nyonso budgétaire esika banda koleka. Yo zala na YouTube na yo esika oza ko organiser makambo direct.
ezala te makambole ke pa ba NK makambole ka te pa ba Angelica soki te batu ba ko sala yo lobi to lobi kuna batu ba ko finga yo yango naza ko senga na yo boza la pena prudent na makambo za ko sala boza la telema prudent makasi parce que makambo ya mbongo na basi yango makambo ebomaka penza libala ebomaka monde bomamon makambo ya mbongo détruisa monde bebisa mokili bebisa ki amitié bebisa ki camarade makambo ya mbongo batu lelo baza ko soutenir yo bazalaki na bango bien bino moko bo créer makambo ya ba association ezalaki nango bien problème ezalaki te ezalaki ba volonté nde ba kopesa mbongo me batu ebele bazalaki pe na posa kopesa me bazoe bate soki mbongo ekie na maboko ya batu misusu eko risque kobunga yango ezalaki na mwa likukuma me lelo bosali carte d'adhésion wana batu bakobanda kozwa yango na ndenge nini yango na proposer bino carte électronique soit carte électronique mutu nyo sozala na numéro na ye ndenge moko na ba banque mutu mutaza na numéro ya compte bancaire numéro ya ba ya assurance sociale ezalaka numéro ya ba carte maladie ezalaka eza biloko moko facile ko sala soki pe bino pe bosali makambu ka association par exemple na bino batu ya ba membre nyo so bakozala na ba carte na bango électronique simple eko faciliter tâche mutu na mutu erangi ko déposer mbongo azoya identité na ye ekomi na carte na ye wana aye a déposer a sali sio bino na ndenge ya bien na niveau ya site oyo bino bokotia mais soki mbongo zoke ne na batu oyo eza pena nini niki menga te je te jure niki da 2-3 jours batu bakoya ko sopana na kombo na yo awa batu bakobanda ko finga yo lisusu parce que kongole ko finga ken akeneke musika te kongole po afinga mutu ezwaka nango tante koza la prudence exige sala makamu na ndenge ya kiprofession prefecture ya ndenge ya professionalisme pona ko inviter bakasi parce que bakasi soki yeye ndenge ya sare yaki ekoza la susu biete ko bebisa credibilité na yo septembre za deja pembeni ba classe za koya soki osala ki organisation makambo yo kaka na un mois ta ezala ki deja irobandaki o soki ozaki ko kanaliza ki makambo ngo nyoso na kombo na yo kaka ezala teke ezoleka na nzela mutu mususu nde leloza na mbongo ebele me depuis ke na bande kolobela yo koyebi soki ofu obanda koloba osala chaîne na yo banda koloba soit ata chaîne ya mwana na yo loba na chaîne ya mwana na yo banda koloba organiser makambo na yo ndenge olingi nde lelo okoma deja musika me malheureusement olingi kosala makambo na position mususu eza pe choix na yo moye pe mutu apekisa yo eza te parce que yo mutu oza ko gérer situation na yo mpo na ngai na sukeli awa nangaki kana pesa po devina na pesa eza signal d'alarme oyo ngai namonaka namonelaka deja na musika en tout cas na encourager toujours bino bokontinue dans l'avant mais bosala makambo na ndenge moko ya kiprofessionalisme oyo ekolakisa ke mutu ya Australie mutu ya Italie mutu ya Brésil Canada bazala capable ya ko se connecter bayeba ke awa nde esika na biso ere bozana ba réunion ba zoom mutu na mutu azala na carte électronique na ye makambo ya mike wana donc ezala penza en ordre alors zanga mutu na bino Gilmas noko ya bana mutoto ya Congo noko muyumba batoto yote kwa a please bye.